Salut fidèles internautes, vous me suivez partout dans le monde. Nous sommes clébois.com, la chaîne d'actualité et d'information ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse. Je reçois pour vous Nyamakor. Tout le monde en parle de cet homme, de ce journaliste, présentateur des émissions aussi également, à la personne de Nyamakor, a quitté place boyebelaki. Est-ce qu'a quitté ou pas? Alors toutes ces précisions-là, nous allons savoir ça tout au long de cette grande émission ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse. Merci à toi de la nation Tonton Banda, patron de clébois.com. Pichou Mangaya Boss Lady, merci beaucoup à toi Herman Amporio, garçon slim et à la prise de vie, chasseur d'images, les caméramens les plus longs. Francis Wala Wala. Merci beaucoup et merci également à toi MK7 Alice Owanjikoy, responsable de toute bah, stagiaire tout j'allais dire, il y a sans infirmière na ndenge ya Saint-Pierre dans l'hôpital na Belgique wana. MK7 Alice Owanjikoy azana pour que apesa bino ba conseil, aza spécialisé beaucoup plus na anatomie du cœur. Bolanda ba conseil na également na ndenge ya ba Facebook, ba réseaux sociaux, tout pour que bozwa kimia, pour que botombe na bamaladie oyo ekomema bino peut-être na baconséquence mo néfaste te, bocontacter. Et merci également à toi ya Willy Moucheni Koda Mboka via petit na ye. Merci à toi Vicky Mbelani, patron des patrons, papa na Kimberly Miyake Beverly, mama Emilie Nzemba, tous pepele ya Mbetolo, mama Likelemba. Alors comme je l'ai dit tantôt, je reçois pour vous Nyamakor. Est-ce que aza toujours na kombo ya The King Nyamakor? Banda nakoma na Werrason, nakoma matama ye. Bofingisi matama. Nakoma kitoko ye. C'est grâce à le big boss Igwe, le roi de la forêt Werrason, moto apesi nga chance na défendre ye. Faute na nga te, napesa bino lo mokongo. Apesi mokongo ya Willy Musheni Ken Mbumba arme lourd. Ya Werrason, bato ya mokili, Igwe, bato ya mokili bayebi se kodiviser. Bato ya mokili, Werrason, bayebi kokabula. Nga nalelaka mama Sylvie Mapata na nga. Wana vocal Héritier Watanabe. Nalongoli yango sikoyo. Nyamakor, omoniki mambo, bato ebele bamona neti théâtre te. Maleme Nyamakor, omoni kosala émission na Nyamakor, nalinga mpe na se détendre na baquestion na ngai. Alors Nyamakor, bato ebele bazomona mambo neti phénomène moko boye, neti théâtre. Nyamakor, oza bel et bien na maison mère? Oui, naza la bienvenue na maison mère, mpe naza nde balobaka na portugais la bienvenue, naki portugais la bienvenue na français, ozo comprendre? Donc bayambi nga na Wenge Musique ya maison mère. Portugais ndenge nini? La bienvenue. Ah, wana portugais. Na portugais la bienvenue, otie na babienvenue na kati. Bayambi nga na maison mère epai ya mama Sylvie Mampata, mama pasteur Franc Longola chapeau. Aza mama moko torespectaka trop na musique. Azalaka pasteur ti lelo? Oui, mama pasteur aza mama ya Wenge Musique kate fakate, mpe aza mama ya Wenge Musique ya maison mère, ozo comprendre? Ye moto asoutenira Wenge 4 fois 4 banda na ebandeli, petit Wenge epanzana, petit lelo bawenge comme ebele, c'est grâce à Sylvie Mapata. Ye moko kaka te. Ye moko mama pasteur. Basalana na bafamille na bango basoutenir. Mama pasteur te, betelanga masolo ya Wenge Musique maison mère, komema ngai na bagauche droite te, s'il vous plaît. Tozala bien na olelo. Tozala bien. Tobebana, tozala no bien. Tobebana te, toke malembe. Grand merci na Igwe, le roi de la forêt Werrason, le roi de la forêt Werrason, le big boss, ozo comprendre? Werrason apesi Nyamakor chance à défendre ye. Pourquoi pas na bien ye moko chef d'orchestre ya maolela Nyamakor na Wenge. Mama e eswi bino wapi e? Tala, eza makambo Wera apesi nga, makambo natomboli yango lelele. Wana cri ambulance te, sola mama maison mais wana cri ambulance. Nabwaki yango na nko. Nyamakor, alors Nyama, toke malembe. Alors Nyamakor, bato ebele bayebelaki yo. Osimbanga te, yo ozala mutu na bakebakeba, oya kolianga moto, tosola na monoko, s'il te plaît. Nazopanga je perds moto. Alors Nyamakor, Nyamakor, tosola malembe. Nyamakor, bato ebele bayebelaki yo à côté ya Héritier Watanabe. Avant tokóma na étape ya baprison nde bakangelaki yo, mais au moins so bamoni Nyamakor, banda omona image ya orchestre ya Héritier Watanabe ki elati mwata. Mais lelo oyo oyo omolobela Wenge Musique maison mère, ok, s'il te plaît, bamoyoka yo na kombo ya Werrason. Qu'est-ce qui s'est passé pour que olonga lati mwata? Non, c'est pas un problème grave. Moi je suis, nga naza, eza leki ya Héritier Wata, ozo comprendre? La team eza orchestre ya ndako na biso, babercy, baambulance, bana misala na biso, ozo comprendre? Nalongwe na ndako, nake kose réfugier epai ya papa. Ah ok, on s'est réfugié. Nake epai ya papa, nabanda mosala, nazwa mosala. Nalongwe chez biso moko na palin, naboyi kosala chez biso, nake koluka boulot ailleurs. Ozo comprendre? C'est grâce à papa bobebani. Na nani? Na papa. Eh. Papa eza Werrason, papa eza sunani. Oyo bi olongwe chez bino eza la team wata, c'est-à-dire héritier de papa. Wana orchestre ya ya na qu'est-ce qu'on organise nake na ndaka papa. Nake pa na biso. Sala comprendre wala pa yaya. Chez nous. Wala pa yaya oke pa papa. Banaki na papa nazongi sikoyo na ndaka mon père. Oboyo sala kuna liboso. Oui. Nazalaka kuna na 2009 2010 na Bambako Jacques. Ah, yo sala wana. Nazalaka na Wenge. Préparer un témoignage. Biso tuna ba héritier wato toka na Wenge. Nga zaka collègue ya Bamboko Jacques. To travailler na Wenge. Ozo comprendre? Tunanga ba question ko bayenga te oyelaki musala. Merci non nazo bayo te parce que baya uli penziene na ndenge ya Paris wana na Nico Kolajo patron de patron bonga kala. Musheni apesinga ba apesinga ba encouragement ya trop. OK, kokotela ma mwana te. Encouragement ebele po natiki molimo kofinga bato. Na bokasi ya pasteur Jean Thomas Kazadi, motema ya mama Virginie Kazadi na Paris, basambeli mpo na nga milimo mabe elongwe. Na ba prière ya mama Sylvie Mampata, CDJ atiaka mabolongo na se toujours mpo na komwa Nyamakor. Nzambe pambola Nyamakor. Yango ozomona Nyamakor aza garçon moko na intérêt azokende toujours liboso. C'est grâce à comprendre bien ozalaki envoûté. Mama Sylvie Mampata, oui, bamvutanga trop. Pa nani? Bamvutanga trop. Nani? Place na uti bamvutanga trop. Ah, na lati mwata. Natangi kombo, natangi kombo ya moto te. Naki na pépinière ya Wenge. Eh, Wenge nazala pépinière ya lati mwata, Olivier Balongo baya. Na pépinière ya Wenge. Nde wapi wana? Pépinière ya Wenge place otanga kombo. Olivier Balongo maison mais barnake baya lati mwata. Te. Nalongwa nde na Wenge. Sikoyo pour le moment na minute oyo naza na orchestre ya ve na nga Igwe le roi de la forêt Werrason. Nyamakor batebele ba traité yo ingrat parce que ka na mikola nga oya s'il te plaît zela. OK, zela c'est sa question na ngai parce que ba ya Willy Penziene na Christian Balak na kati ya Lyon wana précisément na ndenge ya Belgique ba otala nga ba na besoin ba précision wana. Nyamakor na yamba yo toujours na cleboa.com ba pichu banga ya boss lady na de la nation tonton Manda ba yebi histoire oyo. Nyamakor ba kanga yo Héritier Watanabe, mais c'est le chanteur, patron ya Latim Wata. Abimisa yo o confirma yango na cleboa.com. Dès le premier jour obima, mais lelo oyo yo batebele ba traité yo ingrat, merci ba pesa na mbwa. Ye pas ingrat. Non non ça ingrat. Ye muto otanga kombo pas ingrat. To sola la ba parabole te tangela ba. Yo zo benga ingrat par rapport à quoi? Par rapport que ba bimisa yo olonge. Na sale mission na fingi héritier na TV. Wana vie na nga ya palais ya tongo ya 6h du matin. La team maison orchestre na biso. Biso ba leki ya wata ya palais orchestre na biso. Ba ambulance ba nani ba travailleurs na biso ya orchestre. Bana misala na biso. Na bimi na ndako na biso na kesi ko chez père. Na longwe pa grand frère na kepa papa, na zongi na ndako papa. Ndaka papa ba binzala ekoma makasi yo longwe koto ezaki sans na nzala na mpiaka na kozanga na bisengo. Je reçois au nom de maman Sylvie Mapata et Werrason. Bien compris, t'as bien compris. Bango nde bato balongolo kuna ba ye na yo. Toute autorité vient de Dieu, toute autorité vient de Werrason et de ma Sylvie Mampata. Nyamakor, donc en bref, parce que bah ya Willy Penzene, na ba maître novice Biongo, papa na nouchka maître novice Biongo, abi prince Bakali, Nyamakor, ba bebanité. Comment na bolamu o ba salelake parce que on va na prison ta ba une année mais ba bimisi yo o sepela na yango. Qu'est-ce qui t'a poussé que olongwa lati mwata? Voilà, eza masolo ya ngai na héritier Watanabe. Eza privé na biso ndenge nini tokosolola yango. Bon, ebele babike no yo bakanda parce que ozo voyager te et tout. Eh, ya ya. Les seuls bato ba voyager na latine ba voyager na succès. Kanga na masa na nga Javier, tu yebi yango te. Okenda puis à part Lufu. Oui. Maman na concert ya kosakana te. Nyamakor na Javier Mangokele na podium, maman na spectacle, pe concert ezo en plaire. Oh. Pe concert ah, ezo en concert plaire. ezo en plaire pona bino. Oh, le king na podium. Eh. Yo mona ngo ba jeu. Ota soki le king ye moko na podium. Asala boulot sikoyo. Tala na bia masa na ngai. Tunanga makambo formidable ko bima jour nini. Tunanga makambo formidable ba talo beso. Tika wala titre lo beso ko ke kuna te. La beso ma nef Laurent Ngunza, la beso ko sala eloko malonga ba yoki yango. Azonga mbandaka. Oh. Ah, lo beso azonga mbandaka. Azonga mbandaka. Akende kobenga bokuli nkenga na bo na lompongolo jese na maboso na mangombo na mangwau na mongbukudukudu aya na bango. Soki mpona miziki atika. Soki bakomasa babakisa bokoko ya bengbondoloko kaka ye. Et voilà grand animateur. Parlons à présent de cet orchestre qui est Wenge Musica Maison Mère, l'orchestre cher. Grand animateur eza Jamaïque. Grand animateur eza Jamaïque. Et Malem, s'il te plaît. Maison Mère wana batebele babi depuis ba musicien minene tokotanga ba kombo te pona ba raison ya polémique pété. Balongwa Maison Mère ekufa. Yo moko loba yango Maison Piaka. Obenga yango bongo. Lelo oyo yo oke. Kisanga vidéo lelo. Ouais vidéo nga finga. Vidéo wapi yango? Ouais vidéo. Ofinga Maison Mère. Nayebi yango te, mensonge lokuta. Ce n'est que le mensonge. Mensonge. Nayebi yango kutu te. Bosalelanga ba montage. Bana bino ba journaliste na ba cameraman na bino. Bosalelanga ba montage. Nasala émission na nga mpe bokoti oyo nyama kwa bafingi Werrason. Ouais vidéo. Vidéo ya ti. Sonia noyeli Maison Mère, anoyebi ke bamida la Taylor ofinga mpe bango. Ye aza fan combattante ya Maison Mère ndenge oyebi oye privé ya Werrason. Ah, yo oza privé ya Werrason. Ya Werrason, privé ya Maison Mère. Privé ya Werrason. Yo oza département mona basankara. Nga na bino naza privé ya Werrason. Yo rôle na okuna eza nini? Rôle na nga okoyeba yango yaya. Mais toyeba mpe lobi nde okoyeba rôle na ngai ntango ye moko Werrason amasanga na podium na la samba présente nga nde okomprendre ke rôle ya Nyamakor yango oyo. Werrason aoprésente na la Zamba officiellement. Officiellement lobi. Bacameraman boyebele soki mpe okoya na drone otyango likolo ezomata ekitaka ya yo mpo niveau ya plein. Tala ngai na ya Wenge lokola mwana na Bercy na ya Wenge te ya désordre te. Wana etikala histoire kokota kuna te. Depuis Wenge ezala Wenge, premier animateur aya asala baexploit bongo. Premier animateur abeta générique esimba te na Wenge Bercy, yebi yango te. Yengi baloba no nde mpo oyokanga bien. Naloba wapi oyoka batindi envoyé spécial ya nani? Keba bakali kobebisa nanga mosala nanga te. Keba, je travaille na Wenge Musica Maison Mère. Wenge Musica Maison Mère eza entreprise, eza orchestre te. Même orchestre étoile eza baentreprise. Mission eza baentreprise te, mission eza baboutique, bacabine. Neti oyo wapi? Ntangi na mibale. Oyo baorchestre oyo eza bacabine, bacabine eza bacabine communication. Otie mwa crédit ya 10 000, faut oteka, bato baosomba bacrédit, c'est tout. Parce Nyama Kong ndenge olongela team Wata boke Maison Mère, est-ce que Janvier Mokonzi, est-ce que ozala toujours bonne? Te, Janvier Mokonzi, c'est mon petit à moi que je l'aime beaucoup. Ozo comprendre, nayesi ye asala mosala malamu. Wapi place atikali mpo ngai nakei nanga déjà, asala boulot na ye malamu. Mais ngai Nyamakor le king nakomi niveau moko. Oza toujours na kombo wana? Moto apesanga kombo le king, c'est monsieur Fally Ipupa. Motema nanaki atiope bafana, yebi yango te. Bobongisi. Timela. Yo ando afinga Fally, tikokota wana flatterie. Okotuna mwasi azemi mpo na oliaka biloko ya ngai. Wana flatterie, ofinga Fally, tika. Akorépondre oke monoko soi so efo biloko ya ngai. Werrason ndenge anda alota o déjà azwa yo, azwi yo, tika angle Fally. Nabia souhait ya tout le monde, ya musicien tout ezalaka azala mwana Wenge. Souhait ya joueur tout alingaka beta na Barça, na équipe nationale. Ngai sikoyo leo Nyamakor butu etandela nga na Wenge epai ya le big boss Werrason Igwe, le roi de la forêt. Ozo comprendre, transfert le plus cher na 2019. Cachet bapesa mwa quelque chose ou eza gratuit? Te, nazwi nde baeuro, dollar te, baeuro. Na apesa baeuro. Ye moko Werrason na mama Sifima. Tika Kaluti aloba Werrason akabaka te. Kaluti kuta alinga kufa na poto, mama loba yango wana. Oh, ah, Kaluti alinga kufa na poto. Bo Kaluti amutu atanga kombo lelo jamais. Bonga na lala ba maître novice Biongo papa na Nouchka bayebisi nga information wana te. Bave na nga bachale echamba bagile dikando appellation le patron le noisy le sec chale echamba appellation bien contrôlé bayeba mono aloba nsima na nga oyo eza la Cédoise, salon boutique la Cédoise ya Jos Tambwe. Yala na Suède. Aka na Suède omona bafaire na ki immeuble oyo to ya ye ya ye abeta DV loterie na poto te, abeta Paris foot na poto te, matonga immeuble na Congo. Keba, ozo comprendre, Nyamakor leki bata golf kizola. Okomi leki ndenge nde okomi na Maison Mère. Leki ya fidèle monsieur Caterpillar, bamasse intime ya Werrason. Tika loba nde ozoforce okoma leki na bango. Mama na ngai. Yo bapesa yo makambo Nyamakor, ingratitude boye babimisa meme na prison. Banda nakoma na Werrason, nakoma mabundi. Nakoma monene. Nga nayebela bongo, ça fait combien de temps kuna? Wapi wapi bana bima prison, nazalaka nde nazalaka nayeba Werrason boye, taxi bleu Nyamakor mikolo, taxi bleu Toyota bayesi ngai ozongo dans une nsima mikolo. Na apesa Toyota na Werrason? Ya sika 2019. Donc c'est comme si arrivé na Maison Mère baosala neti baprouve bato. Bakoprouve mutu te, mpe moto akoprouve mutu aza te. Eza ndeke ya Werrason aza combattant. Ezosenga mpe aza na bagrand combattant pembeni na ye, ndeti oyo basankara bazala wana, ba bacombattant combattant lokola banyama kor, bapapika ko se bondo, basankara de kuta pembeni ya le big boss Werrason Igwe, le roi de la forêt. Ozo comprendre naza sikoyo tonalité ya papika ko se bondo, ndenge alobaka vraiment eza mamu ya Wenge, faut kokende yango na ndenge ya kiwenge. Ozo comprendre, eza mama ya ba pépinière ya Wenge te, eza mama Wenge. Ah, Papi Kakola yebisa yo bongo? Eza mama Wenge. Tosola na tuni, Papi Kakola yebisa yo? Video nasali na Kakol eleki video oyo Héritier asalaki na Ferre na avion. Ah papa, tiko kota ko Héritier. Héritier aza collègue na yo te. So boyi kate mission na tafaka na Wenge. Mais Héritier aza collègue ya Wera so, naza collègue patron na plan leadership, naza collègue ya Ferre, collègue ya JDT, collègue ya Bill Clinton, collègue ya tout le monde oleka na Wenge, parce que je travaille na Wenge Musique ya Maison Mère ya Igwe, le big boss Werrason. Ozo comprendre, ministre ya kala na ministre ya lelo, bango tout baza baministre. Faut faire attention, Kakol aza chef na yo, chef na nga. Chef ya nani? Ya ye na nga. Ya nani? Sola. Ya ye, chef na yo, chef na nga. Te, Christian Cos de Rennes, leader ya Rennes, roi ya Rennes, Christian Cos de Rennes ana besoin précision. Bakisa Nzambe Julio na kati ya Belgique, mamu na aloba. Malembe, aza collègue, aza collègue ya nani? Bwaka nanu mutu na nga, nalinga makasi Anelka, Ballon d'Or, ma fossette, mwana Belgique ya solo. Anelka, Ballon d'Or, ma fossette, bafossette te, ma fossette, ma fossette. Ah, akomi ya yo? Ma fossette aza manager na nga depuis Paris. Mpona ona manager ya mindele. Na bafesoro. Na bamari lor moko to bamanager. Na bazoro mabiala. Yo moni te, Mida na Taylor akimi déjà, atie poids. Mida akimi parce que amoni cotering moko boye, yo ofinga ye na bavideo. Cristiano Ronaldo lobi atie 3 buts na Juve. Mpo na nini? Mosala eyeli na Juve. Nga mpe nyama na ye na Wenge mpo na bulu. Mpo na kofinga? Kofinga te, mpo na kodémontrer couleur ya Werrason mpe kodémontrer, kovaloriser couleur ya Wenge Musique ya Maison Mère. Tunaka mama Formidable ya, s'il te plaît, pardon. Wera kosilika, Wera alingaka boye te. Tunaka mama Formidable, s'il vous plaît, nalongwa chapeau, s'il vous plaît. D'accord, par rapport ya Formidable, nayebi na Werrason. Ok, malembe. Werrason aza na studio, aopréparé album maxi single. Bon, eza maxi single te, eza album Formidable, parce que eza na batitre ebele ebele eza na kati wana. Par rapport ya titre wana, malembe te, tika naloba. Par rapport ya batonto Tiamu na Palace na baviki Mbelani, qu'est-ce qu'on peut retenir par rapport ya sortie ya album? Formidable, je suis formidable, wana album ya Werrason, Formidable. Album eza na titre na français, Formidable. Omona album ebimisa titre o milage mile ndoki wana, banani bozembela belima to banani? Nyamakor, lelo omofinga mpe Nyamakor koto babimisaki na prison. Nayebi Bemba kuta abimi prison, ebongonga. Tobimisaki ye. Bemba kuta abima prison, ebongonga. Yo, bato babimisa na prison seke Werrason mpe azala mayele. Un jour mpe okoni ye bongo, okosala mpe trahison ya ndenge oyo. Na Wenge Musique ya Maison Mère, cachot alaka te, prison alaka te. Ata na tubi yo mbeli, okefundanga wapi? Mais 12 sikoyo ezalaka. 12, 12 na Wenge alaka te. Ngai moko Nyamakor, ministre ya défense ya Werrason, nouveau directeur ya cabinet ya Werrason, Nyamakor. Oleki basankara même na grade. Nouveau directeur ya cabinet. Oleki basankara na grade. Bapesi nga bureau na Toison d'Or. Ah, na Toison d'Or oza na bureau na bureau, nouveau cabinet. Bato naboye kosala no émission kuna mpona babanga baka kobetela nga kuna pamba. Nga babeta te, journaliste. Ozalaka mwana malamu, ofingaka bato te, osalaka mosala no bien, faut continuer comme ça. Kozala lokola bajournaliste oyo bafingaka bato te. Neti banani wana? Nakotanga na nga kombo te yaya. Ndeti moto loka baadams, tokokomisa mama na rouge na Wenge. Adams avanso na palais na ye ntango bima prison, tika nga. Kolesa ye banda ntango tiboka na ndako na ye. Adams na ndako aliaka te, aliaka malewa. Nga aliaka biloko ya restaurant te. Moi, je mange les foufou préparés à la maison. Moi, je mange pas les foufou préparés au malewa, là où il y a des moutons, là où il y a les moutons qui de maman malewa qui fait comme ça, toi, dans les marmites. Après, moi, je mange non. Adam aliaka bongo? Alalaka nzala, aliaka te. Yo moto andolesa Adams, zala sincère. Bongo babi soki ozobule, ozalaka na Kabila, seke wana mbongo loka Kabila te. Merci bino. Formidable eza meilleur album oyo ezobima na 2019. Dédicace to mpe ekoti na kati. Soki omoni oza Malembe, yo da dédicace to ekoti na kati. Nga nde nzembo epai Igwe. Nana oyemba ngo nyama? Moto ayemba ngo Nicodème na Nicodème, akoyemba ngo Parfait d'hiver, akoyemba ngo. Pas Lacoste? Te, aza misia Wenge. Lacoste, orchestre Lacoste ya pépinière ya Wenge. Lacoste. Voilà, combien de pépinières? Lacoste. Okay, 1. Ferre Gola, JDT, 3. Héritier, 4. Fabrigaz, 5. Déplique, 1. Bill Clinton, bapépinière ya Wenge. De musicien bokosa so wana besoin musicien tik bokolokota. Ododa ndenge Igwe adodi nga do Aigle Royal adodi Nyamakor do ebongo soki Igwe abi adoda mpe na janvier nini ezanga soki balobi badoda na janvier nini ezanga eloko moko te kozanga eh, janvier te eh, janvier te so batyele mbongo waya te ah. transfert ti lelo bokontinue kosolola na janvier eza plan na bino to comprendre yango bien bonga na problème na ye problème na ye te première fois omona bachroniqueur nyamakor ake na maison mère équipe nationale ya encourage nyamakor courage mon frère bon boulot osala mosala malamu eh. janvier jael janvier aza capitaine ya équipe nationale ozo comprendre hmm. jael iso général major ya équipe nationale lekechu coach équipe nationale sikoyo baencourage nyamakor le king ke liboso kozonga nsima te na ke liboso Merci beaucoup, Tomo Chité déjà Nyamakor parce que c'était vraiment l'essentiel de l'actualité. Merci à toi, Mamé Miline Zemba, tous Pépélé Mbetolo. Merci à toi, Christian Balak, na ndenge à Lyon, précisément na Belgique. Merci encore une fois de plus à toi, mon ami personnel Kenny Mbumba Armelour, Yaouli Pendiene, Vicky Melani Papa na Kimberly Miyake Beverly. Et puis, contactez toujours Sainte Alice MK o, o, Alice Owanjikoy, na ndenge ya Belgique ou na ndenge ya Belgique wana, aza représentant patronne na ndenge ya gérance ya ba stagiaire nyonso tout en sciences infirmière na hôpital ya Saint-Pierre na Belgique. Merci à toi Sainte Alice MK Owanjikoy, grande sœur propre ya Prince Bakali. Aza spécialisé beaucoup plus na anatomie du cœur. Bolanda ba conseil na ye na Facebook na ba réseaux sociaux tout pour que bo tomber na ba maladie néfaste te parce que motema so eza troublé heure nyonso tout anatomie eza bien pondéré te obela ba malade ebele. Merci à toi de la nation tonton bana le patron de cleboa.com Apichu Manga boss lady bienvenue à Kinshasa Herman Ampoyo garçon slim Francis Wala Wala le caméraman le plus long Tomi pratiquement sur entretien bana koma na Werrason bana koma na Werrason na tika ba maya ba opire na ba maya pompe na koma na eau vive makambo echange yaya oh. Nayebeli wana ofanda na ville tika makambo wana nyama lelo Werrason apesi nga appartement monene na toison na Bandal yebi teke Bandal eleki Gombe eh Gombe otambola wapi Bandal otambola partout olia poulet okomela bière Gombe otambola wapi alors tomi pratiquement sur entretien na biso ndako na ngai ya Gombe ye ntango afuta yango nani ye ntango afuta yango nani afuta yango ye ntango afuta ye nani ye ko zala na respect leader place outi eh aza collègue na ngai tosani ya wenge alongwa eh, eh c'est mon eh. Alors donc clôturer na yo émission tomi pratiquement sur entretien na biso par rapport à bato nyonso batali na mabanga na ngai ya dédicace sans oublier mon frère biologique Firo F mwana oza na solo bientôt là akende nde na mikili azala na Paris de wana déjà F Firo sans oublier mon frère de moi de tous les ans de tous les jours Janvier Mangokele Mokonzi azalaka toujours de cœur nanga masa nini ya moko na yo Prince Bakali et pourquoi pas exaucer na Gladys Ngiama eh, oyebi ke Ngiama ko akoti na be ya kobwaka na ba exaucer mama CDJ Mampata ma pasteur na kati ya États-Unis obabi atika azala sous pasteur te akomi kutu mama après pasteur ezalaka ne mama prophétesse mama prophétesse po ba pasteur basambeli mpo na ngai me naobika te mais mère wana atie nga loboko na palais na milimo mabe oui milimo ya entourage ya mabe ya envoûtement alors na clôturer non parce que ba maître novice Biongo papa na Nouchka bazo tala yo ba Christian Coste de Rennes bazo tala yo na clôturer na yo nyama corps eloko esengaka bien kokoma na Werrason eza bien ozo comprendre plus mpe na wenge bazobenga ngai nyama corps China Rambo te, China Barando ya presse. Wana na obengo bongo. Ye moko Igwe le big boss le roi de la forêt Werrason. Na bosani te banzoyi. Vous comprendre? Banzoyi, ba sénateur, ba parlementaire, ba député la samba. Vous comprendre? Ba fanatique ya Werrason, ba Werrason niki nyonso. Lobi jeudi na kati ya la samba boya ebele. Présentation officielle ya Nyamakor. Nazo kobengisa, nazo ko inviter tous les caméramens, tous les journalistes baya. Polo na koloba trop te parce que lobi na boulot mingi ya kosala. Kolongwa na biso na la samba directement na zamba zamba. Et pas trésor lumière na RTGA. Bomonaka makambo yango ça se passe en Wenge. Sans oublier Koucha pona Werrason, Werrason le grand artiste africain mpe artiste mondial je l'appelle Werrason Igwe le roi de la forêt moto aleki na musique aza te nasilisa na yo aza mystique Igwe le roi de la forêt pesa bambote nolomi pratiquement na suka émission na biso na clôturer kaka na boss nani wana ye moko Werrason oclôturer na ye sans oublier Santiago président Bazombo nabosani yo te Matata de Bundes. Mais c'est Fidèle Caterpillar wana ba mi intime ya Werrason. Ozo comprendre? Mama na biso ya solo ma Sylvie Mampata napesi kaka tout sa mère mbote na États-Unis hein. Ngokota na idéologie ya Sankara tika na yo kokoka te. Aza collègue na ngai mais aza vie na nga boulot. Na boulot collègue na vie boye vie na ngai. Merci beaucoup, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette. Sarah Tola na limbisi Sarah Tola. Yo ba Ken Pela pe bobongisi. Aza vie na ngai kitambo na limbisa ye déjà toboma moto. Ah. Sarah Tola pe na limbisi ye. Ah, omobondela po zonga su Fally alimbisa. Ofinga Fally ba image eza tika. Nga na mwana Werrason. Nakozwa charge. Merci beaucoup mokili mobimba. Bakali. Na remercier yo po osala ngai émission concurrence. Nayebi ke yo aka bakote kuna. Kote nini te? Tika ofunda nga na alamuta mutu te. Na invité olobi na la samba yaka. Na ozala. Yaka. Merci beaucoup lui, il s'appelle Nyamakor. Oza la bienvenue, ne balaki portugais, la bienvenue. Merci beaucoup lui, il s'appelle Nyamakor Linika Sonjar, c'était vraiment l'essentiel de l'actualité et continuez toujours à s'abonner sur cleboa.com, la chaîne d'actualité et d'information. Merci à toi de la nation Tonton Banda. Patron de cleboa.com, Pichu Mangaya Boss Lady Herman Ampo Garçon Slim. Ba propos oyo eza tenu na émission oyo ezo engagé kaka auteur na yango. Prince Bakali, l'espoir de la presse, journaliste de tous les artistes musiciens congolais. Merci beaucoup. Continuez toujours à s'abonner sur cleboa.com parce que nous sommes là pour vous informer. Au prochain numéro avec le même plaisir. Au revoir. Bye bye. Merci.